Asma, asma, meilleur vœu. Ah, merveille. Hein? Oloba. Meilleur vœu. Merveille, bana kombo na yo. Ah! Yo! Eh, te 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 te. Il ne faut pas exagérer. So na moni na salon ozwa mbata. I'm continue. Hey, Lexi, bonne année. Ah, bonne année, Oh, bonne année. Yes, merci. Mais ndeko tozala sérieux. Ah, échec! Nzambe apambola goigoi te. Mwana na ye Yesu ayaka na paba Herode te. Akoka kotika Yesu akweya ata paba Abraham ou bien paba Herode babonde ye na biberon. Yango wana. Abwaka Yesu meme ma... mama. Yesu amonaki makambo. Soki Yesu babwaka. Yesu amonaki Bongo makambo. biso. Azwaka pongi te mwana na na bobebe makelele ya bataba nani akopekisa taba apema na butu. Azwaka pongi te mwana na na bobebe makelele ya bataba nani akopekisa taba apema na butu. Mama, soki olingi oresir fo oleka na kwata. Sans formation okozala na mawa na guerre. Oyo anyokwami na entraînement abomaka moto nyonso sans ma mawa. Oyo anyokwami na mbongo aliaka yango na ekenge depuis mosusu alingi asala fo freiner. Nakoma freiner papa. Mama. Nakoma po mbongo eza pasi. Oyo asalaka rien akoka akoka ba basilisa ba nde nini? Oyo asalaka rien azalaka na facilité komona nyonso pamba. Évidemment. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Bakangi kuluna, bazwi ye, so bazwi yo na Lemba to na Ngaba, batuni adresse, bazwi tata na yo, mama na yo, noko, famille no mobimba, yaya no ya basi, tout. Baye bino na terrain, ba déshabiller bino na moyi. Botikali mutakala. Bamemi bilamba. Kuluna na ba parents, famille mobimba. Boza mutakala. Mais kuluna asimi machette. Liboso batambusi bino ti aéroport bolumbu motard liboso wa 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 bato bakotala bino so okomi kuna famille elati bilamba ezongi yo oke kafela je crois noko ne moko nano akoloka ye alors kuluna nini alinga noko nini alinga bataka mutaka na ye likolo ya kuluna. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Congolais aza mosika ya réalité. Ah. Nini? Aza mosika ya réalité. So ozo raisonner bien, yo ozo raisonner. Mboka mobimba soki omona mwasi aza vierge ti na 21 ans, baomona ye kaza na ba mari de nuit. Eh. Oh. Est-ce que vous entendez ce qu'il dit là? Évidemment. Oui, si. Oh, bandele eloko wana. Mboka mobimba soki omona mwasi aza vierge ti na 21 ans, baomona ye kaza na ba mari de nuit. Ah! Et après? Et après? Mais mwana mwasi oyo abeba na 15 abi pecho wana asololaka. Oh, bandele eloko wana, bandele eloko wana. Mais mwana mwasi oyo abeba na 15 abi pecho wana asololaka. To raisonner, to raisonner boye. Biso ba congolais tosali nini? Motema esuki. Le monde maintenant ça fonctionne na ba courageux en. Eza normal. Le monde monde e fonctionner lisusu te na ba o licencié en. Alors, o doctorat en. Évidemment. O diplômé en. Diplômé en. Okozala pena o diplômé pena donc na peda. Mais omona pena moto moko apesaka cours pena na école moko kaka po aza courageux en cours. Atangisa pe bato. Aujourd'hui nous nous sommes ce que nous sommes. Ba inné. Po toza ba courageux en. Omoni pena sikoyo ke lokola yo oza courageux en, moto mosusu akoma otanga, olie atanga comment okokoma comédien, ye akoma otanga comment devenir comme sai sai. Baninga baza ko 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 violer ko Eh, ko te, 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 voler te, te, te. ko ko s'organiser na vie. Mais bino boza kaka na ba embrouillement. Modero nanu aloba betise ata moko te. Hein? Nini? Basi bake. Ah. N'est-ce pas eza question? Yo! Comment? Nini? Lingala nini te eza pauvre. Oloba. Pauvre tala yango na bana, bana batuni bango. Ah, alobi nini oso bayoki te. Te atuni question, bato banda ozela ye, bakei déjà. Eh. Échec! Basi bake. Oh, bakosi banani? Eh, te, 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 Bakosi te. banani? Bakosi banani? Pardon, pardon, ezo depasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. 2026 bo changer. Alors, koloba français eza mayele te. Koloba français ya France eza mayele te le peuple de Dieu. Oui, si. Namoni mpe bato yango ya mayele oyo baleki nga na français, namoni eloko yango bapesi bino te. Biso ba congolais tosali nini? Zala calme. Mais suivez cet extrait, on revient tout juste après. Ok. Oh, eh, nga nazongela kasi kasi ana retard naozonga na 5e primaire. Oh. Nini? Oyo akoseka nga m'en fou. Faute na nga te. Po soki otie nga na 6e nako doubler. Il ne faut pas exagérer. Po le corbeau le renard nakanga yango bien te. Nasukaka na sur un arbre peche feu ça. Ah! Nyonso etikali nayebi te. Pasteur. Eh, na 5e nakomata ata nazwi ba le 30e biki na ma na mati. Mpo nazalaka mwana babiki na nga kala ezalaka rouge rouge nazosepela nzoka babisanga babiki rouge mingi na bilete soki oza leche L'échec. Oh. Nakoyebaka ntango nakoli. Botama congolais oyoka elengi. Elengi. Qui critiquent la, la gratuité de l'enseignement, qui disent que non, il n'y a pas de, de la qualité. Mais écoutez, ce qui est important, c'est que l'enfant puisse connaître 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 3. Qui critiquent la, la gratuité de l'enseignement, qui disent que non, il n'y a pas de, de la qualité. Mais écoutez, ce qui est important, c'est que l'enfant puisse connaître 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 3. Moninga na na ngai illettré. Eza kaka na fouter na terrain. Mais eloko tozo na tia bien plat, emplacement. Place na termine balle ezo ya kita. Alan, ekoti. Challenger. Ayebi balle te matiaka bi. Et puis nakotaka na lero danger ye. Ere bato babi balle balembi babi ke ye tongi topola. Yaka kaka o renforcer kota. Ere nakota nde namemisa yango équipe. E po emplacement. Okama te bato ya ba classe basiki kaka na français na okolishaka pays. Biso ba illettré mwa ba terrain bando bima. Bon. Biyaya mwa sans frais monani. Bon. Schéma. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Ok. Prof, prof. Ah, bonjour. Ah, bonjour, prof. Eh, quoi encore Eh, excusez nga, prof. Eh. Oma alezi boye nde, prof. Ah, te. Olatikala so mai te boye. Babenga na ndako ka urgence, basinale nga ke mwana ale fufu na nga. Oh. Mais ndeko tozala sérieux. Po te amusi ekota debout. Ah, prof, excusez nga ya. Donc toyeba kaleso ya pembe na tshiluba elakisaka nini? Mais c'est plus que facile. Kaleso ya pembe na tshiluba bakobenga yango kadia mpemba. Ah! Nini? Na Po ndenge nini? kaleso c'est kadi. Pembe na tshiluba c'est pemba. Donc kaleso ya pembe na tshiluba c'est kadia mpemba. Merci. Nzambe apambola bino. Amataka na lole, ayokaka bilenge. Eh. C'est quoi Y'a quoi Signal, c'est quoi là Akitaka na se, ayokaka mopepe. Oh. Il ne faut pas exagérer. Oh, Irène, eh? nyonso eza ya kosala devoir te. Moto ya mwana ekoklake. Mais toi, la chance, t'es. Bon, on va répéter après. Eza, eza grave. Mutu nyonso akomaka na souci na kokende wapi, nakimela wapi. Eza normal. Évidemment. Kuta na 100 congolais tuna ba question mutu tu posa bima. Ah! Oh. Quartier na biso nayebaka moko bakofuta bato ta 200 200. Nakotika kaka nga moko na bato misato. Ah! Comment? Ah ba voyager bango nyonso. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Nakota ye lopango moko ba 7. Sisi kaka bakende. Oyo alingaka atikala mokolo. Nakei mpasi mosusu namoni kati. Bango tu baya na posa bakende. Ngai mais finalement bino tu bokende kende tokotika na nani? Ah, échec! Let's continue. Zwa Mobutu na 25 ans na ye na bana 25 ans lelo. Alors, Bana brosse à dents te, bana ba éponge te, surtout mvula ebetaki nyonso etioli. Oh. Yo! Il ne faut pas exagérer. Et après? Et après? Mais azomela masanga ebele. Alors, Peuple congolais, lelo bohumile, ba père fondateur ya mabele. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Ok. Ndeko mwasi koyina mwana mobali te oyo ablesse yo mpe atiki okei. Nini? Comment? Sepela na mwana mobali oyo abrise quand même motema no atiki okei parce que misusu batika bango na bazemi. Oh. qu'il dit là? Évidemment. Oh, bandele eloko wana. Sepela na mwana mobali oyo abrise quand même motema no atiki okei parce que misusu batika bango na bazemi. Applaudissez pour elle, s'il vous plaît. Baninga baza ko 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 violer, ko ko voler, ko ko s'organiser na vie. Mais bino boza kaka na ba embrouillement. 207 ekangi ekangi jeep ya la police. Oh. Nini? Tamboko Kongo ezami. Tamboko tamboko oyo. Tamboko oyo. Babamba mabanga muyibi. Babamba mabanga kanye muyibi. Bakanye muyibi. Omwa baba mabanga. Taba te baba mabanga ya. Zala otindela. Le Congo est trop grand pour nous. Eza eza grave. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola mokomoso mosusu na Kristu oyo botangaka na Bible, Yehoshua Hamashia. Boyebaka ke bakata ye banzoloko, boyebaka makambo wana? C'est quoi? Ya quoi? Bakoma yango te, hein? Botanga Evangile de Pilate. Ntango balobaka Simeon ayambaka ye, en realite ezalaka pena te bamemi ye na Jerusalem bakende kokata ye ngenga bayamba ye. Non, cet enfant a ete initie. Pardon, pardon, ezo depasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Nzambe apambola bino. Na Congo na okoma 80 ans te 58 na ke na nga. Hein? Oh. Comment? Nini? Ko Congo soki ofanda ti 95 ans ntango okende na lola yango bababa yo osaleli nzoto mabe. Ah! Mais je ne comprends pas. Ntango okende na lola yango bababa yo osaleli nzoto mabe mutu esalelami mabe. Eh, te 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 te. Ah, échec. Modero nano aloba betise ata moko te. Hein? Nini? Basi bake. Ah. N'est-ce pas eza question? Yo! Comment? Nini? Lingala nini te eza pauvre. Pauvre tala yango na bana, bana batuni bango. Ah, alobi nini oso bayoki te. Te atuni question, bato banda ozela ye, bakei déjà. Eh. Échec! Basi bake. Oh, bakosi banani? Eh, te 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 Bakosi te. banani? Bakosi banani? Pardon, pardon, ezo depasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Congolais aza mosika ya realite. Nini? Aza mosika ya realite. So ozo raisonner bien, yo ozo raisonner. Mboka mobimba soki mwana mwasi aza vierge ti na 21 ans, baomona ye kaza na ba mari de nuit. Eh. Oh. Est-ce que vous entendez ce qu'il dit là? Évidemment. Oui, si. si. Oh, bandele eloko wana. Mboka mobimba soki mwana mwasi aza vierge ti na 21 ans, baomona ye kaza na ba mari de nuit. Ah! Et après? Et après? Mais mwana mwasi oyo abeba na 15 abi pecho wana asololaka. Oh, bandele eloko wana, bandele eloko wana. Mais mwana mwasi oyo abeba na 15 abi pecho wana asololaka. To to raisonner to to raisonner boye. Biso ba congolais tosali nini? Motema esuki. Alobi boye nasomba corne beef. Hein? Nini? Corne beef. Corne beef nde nini? Corne beef. Eh. Eza musuni. Hein? Oh, bandele eloko wana. Eza nini? Musuni. Eh, makambo yango mboka ezobunga te. Osomba nini? Corne beef. Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola mokomoso mosusu na Leka tokende. Baroi ya kala mboka na bango kotonda na kotonda na banyama nyonso minene bangunja ntango ya kala bango tuka bapepe kale na bapepe kale. Nini? Nani na ntango ya kala boma ngunja nzoto mike? C'est pas de mon domaine. Alors? Pona ngunja azolia bien favi avimba. Eleki likambo nini oyo? Miboma na yo. Leka tokende. Masoba ya whisky fort. Te nga bayaka sky oyo babwaka 10 dollars. Hein? Nini? Biso baya whisky te whisky ndeti ba pastis ba mokonzi tobaya yango te. Ndoki na yo po esila eza pasi zela na tindo konzi. Ah, échec! Nayebisa yo deja banda kala oyambaki bapaya wa nayambi bapaya te oyambi bapaya oyebi na prouve yo nayebisa yo ke système batiela bacouleur ya ndako oyo système batiela na Vatican. Eh, te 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 te. Nini? C'est-à-dire que soki mopaya moko ayawa aza na nzala, ba couleur tout ebebi. Yo Mais toi la chance te. Let's continue. Leka tokende. Soki oza pauvre me bapuku babangaka te ata akimi esika ye nyonso mpo asukisaka kokima ne epai na yo. Yokamwa kuku soki oza pauvre banyama nyonso bakomonela yo. Osantiki baolanda puku ti akota mpenza cobo ti na ndako. Otala ma o makambo nini oyo okota ndako be miseleke te otaloka boye mama. Mosusu na. Nalobi a okufi tokundi yo na veste ekomi kaka kobimela bato yo wana na nzambala pembe ozwi yango wapi? Yo yebisa nga jour wana wana 15 oke 16 ans. Te age na nga siko normal ya lokola 14 ans na 15 ans. Siko atd wana ya na moko oyo eza age na nga. Nini? Ya lokola 14 ans na 15 ans. Alors? Siko atd wana ya na moko oyo eza age na nga. Mais siko nayebi yango te. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Nga na Congo na okoma 80 ans te 58 na ke na nga. Nzambe apambola bino.